Rond-point, Ngaba, rond-point, rond-point Ngaba, rond-point, rond-point Ngaba, rond-point, Joshua Benda. Nzambe na nga chauffeur baninga nga atako. Donc bango tout batie baécouteur ko eliki baboyi na bango liteya. Sikoyo bana orphelinat bakosuka ndenge nini? Baolala nzala. Eza juste te. Bazotia mpe bafiere, ce n'est pas gentil. Di bolongola nao baécouteur po boyoka liloba Nzambe. Eza vraiment pasi. Ebongo kaka ndenge toza awa boye, Yesu abimi bum azongi, bakosuka wapi? Bakokende lifelo. Garçon azopesa nga kanda, azokanisa pena ke aza bogar ye akokani na roi David. Bazopesa nga kanda. Tata yokela bango mawa. Ils ne savent pas ce qu'ils sont en train de faire. Eta oyo aza na baproblème ya famille, mais yo nde ya liboso ozoya kotumbola mosali na kolo. Eh, ti tokomi mpena na arret. Nga vraiment fana luka mosala na Nzambe.